Bonjour les amis, bonjour Baninga Nangai. Kamwa moi, il y a 2, 3, 4 minutes. Pour Namboka, il y en a Bissot, effectivement. On parle de notre pays, que nous aimons très très bien. Alors, je crois que Bozo Captega 5 sur 5, Nabandeko Baza déjà en ligne. Tolandi biso tout ndenge mwana wana ya 12 ans à quelle manifestation ya opposition pour baninge belé bazo lobake. Bah, tu as opposition, bah, pèse moi dans un bon pour bah, foutu batou. Bah, pèse batou mbongo pour bah, y'a qu'on manifeste. Bah, pèse moi dans un bon pour asa aya na manifestation. Mais ce n'est pas ça. Bah, ton yon se babi miwana. Bah, jeune fille, bah, jeune garçon, bah, maman, bah, tata. Babimi pour na ko revendiquer passion yo baza na yango passion yo baza komona nzala monyokoli babimi po ba manifester nzala na bango mwana wana il faut pas que na moni batimuso baza lo batreme ke non ba opposant ya mikolo ba ke ko futa batumbongo ba ke ko futa na mwana wana po ya ko participer non. Mwana pe anyokwami, mwana lelinzala, mwana amoni pasi, alia katene pa na bango, e pa na bango esika kola lezalite, mwanyo koli, mwana ye moko ya 12 ans, a sentir que je dois défendre mon pays. Il faut pas dire que bafuti ye mbongo, il faut pas dire que, veut dire que batu nyonso wana, babimaka, bafuti bango mbongo. Ce qui batu yo sara bafuti bango mbongo, et pa Katumbi, Fayoulou et les autres, bon, veut dire que, Félix peut afouti ba milice na ye pembongo. Parce que ya wana kata Kinshasa toza na ba milice. Moyen ya kowanga nezalite toza na ba IDPS. O biso to ye baka. Lelo yo baza na ba milice. Tala ndenge nini batu ba manifesta ke suko ba milice ba sangani suko na ba policier. Baza ko beta ba Congolais. Batu na pouvoir batindi ba milice na bango po babeta ba Congolais lokola ba nyama babeta ba Congolais lokola ba taba mwana on est à 14 ans il ne faut pas dire que ba opposant ba utiliser ba na mike te mwana ye moko nzala mwana ye moko pasi mwana ye moko monyokoli amoni pasi esuki habite. Même qu'il ne manifeste volontairement, yemoko. Moi, je ne sais pas si wana. Bongo, bonio, po bat mousso, ba pesi ba batwana mbongo. Ah! Bino boke no, batu boni wana balinga, ba bimaki. Boke no, Katumbi, Sesanga, Fayulu, Matata, bake no kabula mbongo, ata banda miliar. Bazana yangu. Bande konangai pasi eza na Kinshasa. Bande konangai pasi eza na Congo. Pasi ya solo oyo. Soko mwini batumuke baza ko defendre ba oyo bazwa kapeba mwa $30, $40 epa ba ministre, epa ba conseiller, epa biloko anengwana. Ndeo mwini baza ko manifeste, baza ko defendre. Me, ya solo zale eza na kati ya Congo. Pasi eza na kati ya Congo. Na moyi, na nzala, na pasi, ngongi. Et si on a les athées, Bosoto, il faut que le combo, il faut que le coup soit bien. Il faut que le coup soit bien. Na Congo, na minute, il faut que le combo soit bien. Il faut pas citer. Pour que le combo soit bien, moi, on est à 12 ans, Bimi, je suis un bon, je suis un bon, je suis un bon, je suis un bon, je A l'obité n'a qu'à nous défendre le pays Nangaï.
mwana nyoko miye moko abimi. Alibina kende kote. Omoni batu mwususu bazawa na. Bazuwaka na bango ba mwa 30 mil. Bazuwaka ba mwa. Bazan zinga zinga na bandeko na bango ba ministre. Ba. Me batoyo bazangi ba ministre. Bazangi ba député. Bazangi ba conseiller. Bazangi mutu moko boye na présidence. Bandeko na ngai pasi za na Kinshasa. Pas si moko eza na kati ya Kinshasa. Oh non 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 non. Mwana wana abimi bafuti yete. Mwana wana abimi nde pasi. Oyebi soki bati kaka. Opposition asali marche na ye. Bolinga bongo na bana ya ndenge wana baza soki combien. Babimi po na pasi. Babimi po na bwale. Monye passe ezana Kinshasa passe wana zwa ide il faut koloke lango kombo parce que biso batoto zana poto e, to kolia malamu to kolata malamu to kolala malamu ngongite nini te tozoko ka passe wana na sango ngamenga moi j'ai vécu ça bande konangai mwana wana abiminde passe bafuti ete. Ce qui bana mike ba komi ko bi ma veut dire que passe le qui mes chers frères à Katia Congo. Toza à niveau ya batu moko balia ka bien, ba mena ka bien, balala ka bien, bazala ka bien, yangwa no moni batwana ba bima ka mikolonyons. Le loto moni il dépasse sa komi na ba milice. Ba milice ba sangani sikoyo na ba policier, ba peta peuple congolais. Po peuple a za ko manifester. Babongisele yemboka. Wana za raison vraiment ya ko kotinda ba policier na ba milice ya IDPS babeta vraiment non. Mais eloko nyoso ezala kana e bandelina suka. Eloko etika la kalibele na mokile ezalite. Eloko nyoso ezala kana e bandeli na suka. C'est ça, Beta Kabatouma, ça c'est Kanga Kabatouma, ça la Katou. Mais Ayako Kokende. Joseph, Asangana Kina Batouma, Bamoubutiste, Batoutso, Babibi, c'est que Vanda, Avanda qui tire jusqu'à tel point que Saline, Asali Pendinga, peuple Azali Kaka, peuple au Kolembaye. Peuple au Kolembaye, parce que peuple attaque au Koufa Boni, mais peuple au Kolembaye. Histoire ya peuple za kamakasi tala na Afrique du Sud apartheid ba mindele ba bomakati ba ngomoko ba ekole bati non to bomiti me batona bazo sila te ti lelo yo na ba ndenge ba noir lelo ba komi ko diriger ya Afrique du Sud na bango te president ta moko akoloba très bien que non ngai na kolonga peuple azala kate soki peuple c'est la moki. Il faut qu'on négocie na bango. Il faut qu'on bongise la bango kolia. Qu'on bongise la bango vie na bango. Vie sociale ou bazo kosenga qu'on bongise. Mais ce qu'on y na main dure, que peuple a koyoka ngai, okolonga te. Félix Nzela a landiwana, eza Nzela moko ya mukuse, Nzela moko ya mabe. Akolonga te. Nzela ya koboma peuple. Nzela ya konyokola peuple. Nzela ya kokangisa ba peuple. En tout cas, okolonga te. Parce que peuple a kokene na yo tina suka. Peuple a lembagate. Peuple a lembagate. Mwana wana bafuti ye mbongo te. Mwana abiminde pasi. Tala ba parana e balakisi wana. Ba paran balakisi ba paran. Omoni kaka bwale na miso. Omoni kaka pasi na miso. Mwana abimi pona pasi. Ba kongole ba bimi pona bwale. Ba kongole ba bimi pona monyokoli. Mais ces gens-là. Lokola bango baza na bambongo na bango kula likolo kuna bako lala esika malili bako tambola na mituka minene bako lia kitoko famina bango na bapoto banini tout ça tozana Peter Kazadi famina yemo bimbezali ao na Montréal Peter Kazadi azomando ka ao na Montréal famina yemo bimbezali ao bana na ye bazali ao na Montréal
mususu banyo koma boka nga bobeta. Bolo bake no, bafuta kie mbongo. Meba, soki atako bafuta kie mbongo. Nasako participe na manifestation mboka na yepo mboke zo kene mabe. Talele loyo, ba Ugande ba katindambo ya peyi. Nani azolo ba? Ba Rwande ba katindambo ya peyi. Nani azolo ba? Ndambu ndambu. Ba Ugande ba katindambo ya Congo. Ba vandi kuna, ba za kuna tisi koyawa. Rwanda akati pe ndambu ya Congo. Avandi kuna za ku exploiter yango ba minere ba nini Uganda memema bako dondwa kuna bino ba milisi ya IDPS boke na bunagana bona kisi ke boza bilombe boko tambola liboso bolati ba tenir ya ba militaire boke ende tomo na bino makasi makasi na bino ba milisi ya IDPS boke na bunaganga boko tana na M23 bo déloger bango tokumi sabino. Vous vendez les gars à Kinshasa? Pour qu'on intimide les civils, ba oyo bazana arme, te bazana iloko, ma banga pamba. Boke, soke boza bilombe, bino ba milice, ya IDPS, boke nena kwa rekipere ma belé na biso, oyo ba Ugande ba zui, oyo ba Rwande ba si ba zui. Bunagana, na parti mususo ya oyo parti o banini ba Ugande ba zani. Congo basi bakati yango basi bakati bino boku fande kuna o en tout cas passi makasi Congo basi bakati yango vous rêvez Congo basi bakati essaye keyi ngambo ndambo keyi pa Ugande aba Ugande ndambo keyi na Rwanda. Est-ce que bozo na Félix azolo bali kambwango Congo basi bakati. Pona komona na koyebi se bino yeloko moko. Félix a eu pouvoir. A ke ko investir na Rwanda. A tongeli bango izine moko ya kabakata plus de 5 millions de dollars. Pona nini? Balambaka. Ba minere na biso na Rwanda. Mais pourquoi pas que ça la usine na Congo? Te ye a foutu plus de 5 millions de dollars à Kenya na Rwanda. Atongi usine wana. A pesi ba Rwanda. Ala bina bango te boya ko zwa ka minere na kati ya Congo, bolamba kango awo boteka. Mais mboka za ko teka mba. O wana batu bazolo bate. Soki batu batelemi na bazoko defendre mboka na bango. Ba milice ya IDPS babimi. Mais bobi mare boke ndeko récupérer mabele na biso et pas ba Ugande na ba Rwanda. Wana nde tomo na force na bino. Mwana wana bimi ba utiliser yete. Mwana bimi passe le ki. Mwana neti ya wana bazalaki ebele. Et le comment on va défendre que ba pekisi ba toana ba tambola soki ba toana ba tambola bolinga bomo na bana ndengwa na bemi bana ba bimi po na passe le keli bango na ndaku ya sika kola les alités kolia les alités ba parents boale misale les alités bana mike ba mi révolté ba kena balabala bango moko passe kosila esengo na muntu aliengando. Mais mon colo yon gando a koli a moutou. Oko mona moutou a bande kolela. Toza na binoa. Bali yon gando ba sepe la. Mais mon colo yon gando a koli a moutou. Boko oka milelo. Toza liawa. Toke ndekaka. A la prochaine au revoir.